Bon, la princesse d'Enkamba yeyo. Moi, na papa sima imon kiangani. Na ena répondre na bébé spirituel oyo. Mokonzi na yo zako kiangani oyo afutaka yo. Ofingaka. Apesa yo pe mukanda na poto. Tondima yeke azali nzambe. Selon doctrine na bino ya sikabo instauré na église. Ndeko. Omoni yo. Oza bébé spirituel. Tana benga bino ba bébé spirituel bozala ka vraiment bébé spirituel. Yo kanga bien. Na lobi boye. Omoni papa zako. Azali nzambe. Na kozwa mukanda. Na nguya na ye. Na ye bisyo nga. Francis Kabalenda. Mwa pas spring bon kiangani. Na kozwa mukanda na nguya na ye. Azali nzambe tata. Azali kimbangu kisoloke lukelo bituvu de kiangani Zakari. Akopesa nga mukanda na laki bino bokanga data lelo bobosana te. Akopesa nga mukanda. Bozo yokanga akopesa nga mukanda na nguya na ye. Po ye azali pouvoir politique. Yenda tambusaka ba politique nyonso ya mokili. Yenda tambusaka même ya awa ya mboka o partout yenda tambusaka ngo. Donc na kozwa mukanda na olakisa bino ki azali nzambe na olakisa bino ki atonda na nguya nyonso. Oh, bo comprendre ka papa ki solokele te na mokili existence na ye. Alobaki aya na fimbo ali bendeti. Bokanza ya kotele na banjo beta moko. Non. O bozo mona oyo ezali fimbu. Abandi na ndaku ba o abota mana bango. Andima ko bota wana bango elongo. Batosi te. Oyo bomona nazo bimisa ka wana ezali nguya ya nzambe nde ezali kosala. Boye bakango. Ndenge za wana okana lobi de la bimisi yo. Ba effet secondaire nango ekoya. Bandeko. Ba effet secondaire nango ekoya ekoningisa na ningisi te tokomi na tango ya vérité tata simoki mbango kiangani alobi na kati ya nkamba ke oza na position nini ozali netre alongaka te eza te ke ndenge oza wana musu na 26 musu na 3 musu opesi bato wana raison ozoyeba te eza makambo elekaki likolo na ba-ange bakiti na satana bamusu batika na nzambe bato musu baza bakita to batikala bazotata na nzambe asali nini abuaki bango banetre balongaka te bakimbangisi te bele baza mususu balobaka eza bango bato 26 bandimela bongo banetre nga nazalaka netre te nga soki namoni mabe na koya koloba nga nazobundela nzambe na nga nazodefandeka nzambe obino mpe bobondelaka te bozoyeba nde te mpo boza babebe spirituel tango toza nango eza tango topambwama tata azolinga abongisela biso makambo tozwa kimia me azolinga alongola babebe spirituel na nzela alongola baegoiste bato mabe alongola bato ya soloka alongola bato oyo baza bahypocrite papa mbeza pa otyo oloba ngo na eglise bolanda maloba tata te tata alobi bahypocrite bato mabe bahypocrite il faut balongwa na nzela banzambe balingi biso bahypocrite te nga sikoyo biti nange eza soki oza mabe pembeni ya tata nakodelivre yo nakobimiso libanda oyo nga nazoloba ezali vérité rien que la vérité bokomona baeffet secondaire nango bokocomprendre ke nga balenda nazalaki na raison natonda na nguya nyonso bocomprendre pouvoir nga na nango kaka te ti lelo bozocomprendre te nazodenonse na nguya tata sima imbango kiangani nzambe azali kodenonse bato ya mabe donc nga so nazoloba ezalaka nga te donc nzambe moko alataka nga ayaka na bilongi na ye nyonso ayaka mingi na nzoto na ye ya diangenda papa ya baoyo nazobimisaka oyo ayaka mingi na nzoto wana soki aye ayaka na kanda azotala bato baza pembeni ya tata baza kotosa te baoyo bayaki na tata bazotosa te yango wana ngala apesi ngai nguya ya kodenonse bango nyonso bozoprepare bokoka te bomoni kofinga bomoni oyo nyonso bosala lobake bozala na raison bozala penza na raison so bozala na raison te en tout cas bokolela mikolo koya ekofuta bino so boyoki makelele bo eza mwana badesani mabana donc boyebaka ke soki oyo bino bosala bolukisa nga bofunda nga bosala bonoseka bino nana nzambe watonda na nguya nyonso nana nzambe watonda na nguya nyonso oyo akomi kobimisa bino na mpwasa akomimisa bino na mpwasa ti nana nzambe atonda na nguya nyonso
nguya ya nzambe elingi komonana abandi na bango akokotaka na bafamille na biso nyonso bokoyoka neti ngane na boye nakoloba nyonso sauf rien nde na oyo babisi yango kutu mosala no ebandi te nakoma no stable nde nakobanda siko mosala ya makasi oyo eza ebandeli baoyo nyonso baoluka nga mokobo okutana nga boye soko olingo meka kosala erreur okomona papa de ngenda en personne taka na obanga bino te bokomona tata en personne po ete balingi lisusu banetre te balingi bahypocrite te nga nde naza boye ata soki nabotama na ndeko moko aza na 26 na oboya ye yo obundisi nzambe yo boyino nzambe olandi nzela mosusu nakoboya yo na nguya nyonso na olingo na nzela na nga te nakobengana yo nakosololisa yo pete ti mokolo kozonga na nzela solo oboyi kende donc c'est ça bino bozo comprendre te nga na osalela nzambe natondi na nguya ya nzambe soki boya bato ya tembe eleke bolukaka justice na ndenge na bino bokende kofunda nga na nkamba bokoka te boke kofunda nge patata nga na synchronize na nzambe na osalaka oyo nzambe alingi sans oyo ye alingi te nakosala te bozobundisa nga me boyeba te bobundisa bino nga te bobundisa nzambe po ete ntango oyo alingi lisusu bato ya mabe te alingi lisusu akomi kobimisa akomi koevakie alembi kobomba sali te bapesi bato mosusu bagrâce ntango molai nzambe moko apesaka bagrâce ye moko apesaka bokonzi sikoyo akomi na ntango ya koevakie émission na kosala lobi ekokota na kotalisa bino bokonzi ya nzambe na ndenge ye moko apesaka ye moko mpe alongolaka nga na kota bona te makambo na nga na kota mpe na bible soki ezalaki distraction na nga nasala bible te bozobanga papa azako na mokili te azali papa kisolokele lukelo bituvuli kiangani zakari oyo alobaki akoya na fimbu ya libende akobeta bokanisaki ke akobanda kobeta beta moko te yango bozomona kanda ya nzambe ezali kosala na mokili présence ya papa kisolokele ezali kosala na mokili bozolela na kombo na ye alobaki yango bolandaka nzembo alobaki yango bokolela sanza mitano bokolela sanza mitano boganga bokomprendre te makambo oyo tozaki boye te tondotambwisama boye te ekomi boye ndengeni moto bolata kombo na ye benzokande mpe mikanda kolo lingombe ezali papa simengimbe okianga nimo ozotambwisa me ye aza azwa kopesa tata maboko papa kisolokele aopianga mukanda na oyebisa bino eumela te akopesa nga mukanda alors bino bato bozoya kotia bagrimance makelele boyebake mboko eza mboka ya loi o bino bosala wana bokoka te boza babebe spirituel na bangaka ba o makelele na bino ya wenze te na bangaka te bozoyoka na bangaka ta mokie te boza bana il fallait bo comprendre il faut bosala ba analyse il fallait bolandela o nga na lobaka eza ba vérité mais bino nyonso boboyaka bino bokanisi mutu nyonso azali saint o bino bomonaka saint akosala masumu te nzoka nde asalaka ya grave koleka vaut mieux bayeba yo ke kutu azalaka ne boye mais soki bayebeli yo sans tout mais na se nango wana baje mabe sotango ebimaka nde piaka bato vertige tokomi siko na tango ya vérité oyo nyonso abombamaki akobima na mpoasa même bapaster banani bomona bazaka pembeni ya papa lobaki esala na vérité soki osalaka na vérité te obima mpo nga so tata apesi nga na oboya te na osala nakobimisa yo nakoya mpe na nguya nyonso nabimisi misala na yo bozoyoka nabimisi misala no nga na obanga motu te bokomprendre mokili eningani ya bozokomprendre nanu te oyo eza ebandeli liloba ya pamba eningisi satana na bato na ye bakomi na suka liloba ya pamba eningisi satana na bato na ye bakomi na suka bato bazokomprendre te ekomi boye ndeni totambwisamaka boye te bateyaka biso boye te ndeko tosa mibeko yo soki ozoluka liwa na nzela na nga ozobundisa nde nzambe yo soki ozosala oyo osala wana okanisi ozobundela nzambe ozobundisa ye po ete ntango oyo ye moko azosala kati ya bana na ye baange akanda afungoli bambwa na ye akanda ateyi bozoyoka te le chien méchant Francis Kabalenda mwana tata ange akanda aye kofiakola moko na moko aza lokuta pembeni ya nzambe nanu te oyo eza ebandeli bokoyoka bokolapa